Donc à côté Pasteur Sony mosusu obosani mosusu te oyo mwana mwasi oyo soki kalombo soki nani fi moko eh, ye o oh non nalongolaka nani zemi nani Karine Mokozi zemi bakata ye batrope. Karine otya Karine zemi batrompe ekatani avandisi okimia na mboka. Eza pasi. Ivete wana ye nde aluki na invité ye, na invité ye. Pasteur Sony. Sony. Yvette, oyoki te? Bon, Pasteur Denis Lessi, vanda na yo, tika nga moko na expliquer ye bien. Azali awa akoyoka nga. Yo kuna naza sur tango mosusu ayoki yo bien te. Lokola boza na Penielle, azolinga amonaka elili ya Penielle te. Donc à côté Pasteur Sony mosusu obosani mosusu te oyo mwana mwasi oyo soki kalombo soki nani fi moko eh, ye o oh non nalongolaka nani zemi nani Karine Mokozi zemi bakata ye batrope. Karine otya Karine zemi batrompe ekatani avandisi okimia na mboka. Eza pasi. Ivete wana ye nde aluki na invité ye, na invité ye. Pasteur Sony. Sony. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Saint Anuarite, Saint Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, Yvette Kalombo nakanisa reponse oyo bapesi ye na Pasteur Denis Lezi eza vraiment kitoko. Esengelaki mon Pasteur Denis Lezi avanda na ye mais Pasteur Denis Lezi lokola ayebi buzoba ndenge ezalaka, abangaka pe buzoba te na kimayele amamiki ye reponse ya kitoko. Mais Yvette Kalombo eloko okamwisi nga ami d'enfance bosali 18 ans bosali 20 ans ensemble oyebi te ke soki mobali abomi ye matrice alongoli ye biloko ya kati Carine akotika ye te oyebi te Pasteur Denis Lezi ayebi Carine azala mwana eglise na ye ayebi ye pe ndenge aza na net et puis ayebi matata eza na Carine Mokonzi yo pe oyebi matata eza na Carine Mokonzi mais comment koya kosala erreur ya monene bongo ntango bato oyo baza na team bilokos bazozela yo oyela bango bilokos ya propre bilokos oyo esalaka bilokos oyo ekosala bango plaisir yo oya na kabambakata ya bilokos. Pasteur Denis Lezi alobi kutu 26 zemi te. Olandi ye bien, oyoki ye bien awa pa na nga. Soki olingi omona elongi na ye, kende epai ya Frank Stemay. Kuna okokutana na elongi ya Penielle lisusu. Bon, Pasteur Denis Lezi alobeli kaka zemi moko. Alobi hein, soki ye atiaki Carine zemi. Ale Carine balongoli ne pe zemi yango. Carine mabota ebebi balongoli ye matrice soki eloko nini po abota susu te. Carine alinga kotika ye na vie te. Pe Carine mobali moko te oyo akobebisela ye mabota. Carine atika ye ayenga yenga. Non. Moto alobi yango pasteur Denis Lessie. Alors, Nakanisa oyoki mpe ndenge alobi. Akotika yo te aza na yo. Soki akotika yo te parce que parce que parce que imagine yo moko. Nga nakoki ko imaginer mais ata na imaginer te nayebi pasteur Denis Lezi ndenge aza na YouTube na mokolo ya lelo oyo succès ya kosakana te alors na mopanzi na ye aza na Peniel Peniel mosusu te kaka Peniel moko wana Peniel oyo azobenga pasteur Denis Lezi dadi bazotambola presque partout en plus Peniel alobi bien aye koinstalle makambo mosusu baferne na kati ya Congo apart wana aye mpe koluka libala na kati ya Congo Ehe, apesi mpe ba critères ya mibali oyo alingaka. Ok. Ok. Faut avoir de l'argent, faut être bien assise financièrement parce que moi aussi je suis une femme bien assise mmh. financièrement. Mmh. Okay. Donc moi je ne demanderai jamais à quelqu'un de faire mmh. ce que moi je ne pourrais pas faire pour lui. D'accord. Donc yes. Donc tu ne viendras pas à ma pamba non. Je m'occupe bien de mes enfants, je m'occupe bien de ma personne. Donc faut matcher énergie na ngai. Okay. Faut avoir de l'argent. Pour un bon. Okay. Faut avoir de l'argent. oza kitoko ah vrai chérie mm. Mm, je peux pas me promener avec n'importe qui et puis bana na nga mon Shaddai ah. mon Shaddai c'est un beau garçon oui. mon Zion c'est un beau garçon ba kitoko quoi il faut parents na bango ba kitoko donc moi ana botaka ba kitoko donc pardon oh, bizarre en tout cas désolé désolé exclu d'office désolé mais euh, critères kitoko Mbongo. Et puis il faut craindre le Seigneur. Je ne dis Surtout pas. Ça. Je ne dis pas il faut ozala pasteur. Écoute, bah pasteur boya te. Je vais donner des critères. Ba pasteur baya te. Non, pas des pasteurs. Pourquoi? Pas des prophètes. Pas des musiciens. Pas des joueurs. Euh, pas, je veux pas de personne. Donc, Non, je veux pas. Nani boss nanga. Pas des journalistes. Surtout pas. Donc, mon bon. Alors, okosouffrir vraiment omonaka peniel alekaka bazomeme na bakara kitoko madame l'américaine sikoyo bazotambola na motu oyo alobi zela nanu aza na yo mayele yango wana Maman Timi bilokos yebaka bilokos oyo okoloka okolokota surtout keba ememisa yo rando te ngambu on s'en fout nandimi pe te ngambu penza ekomemisa yo mais rando ekobimisa yo tango ekomemisela yo rando en tout cas zala na mutu na motema oyo esupportaka mpo soki osupporte te en tout cas nakanisa okozala moto ya liboso okende vanda kote baso bakabeli yo terrain oyebi kote wana eza inhabitable non moto moko te avandaka kuna bamisusu nde basalaka bilanga kote kuna ata okuni biloko ya ndenge nini moto akoya koyiba aza te eza kote moko mosika me yo soki bavandeli yo na pasteur Denis Lessi biso mpe awa na poto toza kaka wana mpo topesaka yo ba reponse na makambo ya yo moko en tout cas nayebi ndenge ekozala te nayebi ndenge ekozala te me nasepeli na reponse ya pasteur Denis Lezi oyebi ke Frank Stemay ntango atunaki atangaki nkombo no te pasteur Denis Lezi alobi mpo Frank Stemay atunaki ye ndenge nini yo otondi na ba problème ba rando na bato ebele atangi ba pasteur atangi na baliteya kanda kutu atengi atangi na balinda babote me yo Frank Stemay azoyebo te me pasteur Denis Lezi alobi na ye obosani susu na fi moko awa ye alobi nani Yvette soki nani Yvette nani akalombo aye ko reconnaître yo ye alobi ye wana en tout cas pasteur Denis Lezi azotambola na yo. Azotambola na yo. Mais kobanga te, asalaka bato mabe te. Après avoir kopopola yo, akosukola bien, zala sur obanda olata bakula bakupe. Non, yo kolata coupe te. Yo kolata ba slip oyo Peniel azoteka. Oui, tour oyo tokomona makolo no. Kobanga te. Pasteur Denis Lessie ou bien prophète Denis Lessie, prophète de la nation. Ok. Aza wana mpo na yo. Biso mpe toza wana mpo tolanda, totala, tosepela. Est-ce que eza esengo to esengo te? Mais namoni ozo continuer toujours hein, kotala ami d'enfance na yo ko créer kolokota ba bilokos. Ah, mais soni hein. Vuvuzela penza. Vuvuzela kutu na Afrique du Sud ebeta, mais beta kaka na mondial moko. Bato babeta yango na ba mindelo basomba après mondial babwakaki yango comme bilokos. Na mondial moko te ba prefera bayokaka vuvuzela. Mais bon, biso awa na kati internet en tout cas toza na besoin oyaka biso toza na posa ya vuvuzela akontinaka kobeta na babilokos ozolokota esala kaka bien parce que tala kaka osilisa baklasse oluka mosala oteka nzoto osomba bakabeli ata terrain te ozwa ata bakamarade na poto te ba telefone na poto ebengako te me banda ami d'enfance obalukeli ye olobi oteka ye me lokola akutaka chere azanga prix ale yo lelo okomi na terrain okomi mpe komela miliki okomi na nido eh, olobaki karine abombaka na sa mbeto me yo obanda otimola mpenza libulu okundi yango nido ai mama bilokos team bilokos bilokoloko prophète denis de lezi aza na mposa asunga yo liboso apopola yo asukoli yo nsima nango peniel peniel poste no tokotya te mpo azoluka poste no sika akopesa yo bakaleson wana gen mbala moko esilisaka libumu ebongisaka bakwise na tolo alolati okangeli biso foto tsa kamata foto tsa ekoti ciao Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te. Donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai babosi bazali eh babosi bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te. Donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.